na pesi ba résistant nyonso na ba combattant nyonso mbote pai boyingeli bola nangai na bokebi na ye lelo kuyebisa batu ya radio o ezali bobolo radio oyo ya papa Honoré Ngwanda pandeko na ye kofinga te pona kotalisa bandeko ya pareko na bandina mo muke pona yebisa bandeko oyo nyoso ya pareko na yebisa Honoré Ngwanda na yebisa e nga nazali instructeur commando nazali formé par Major Debron Gaston commandant na ngai ya compagnie na ngai ezaki de Coq commandant na ngai ya Wind Rocher ezaki de Barker bazaki ba Belge na centre d'entraînement commando na Kotakoli Kota Okola pai ya kosala beret vert kozala na cordette rouge pour le bestriteur nasi boyebi yango pai nga nazwaki formation na ngai na Kota Okola formation na ngai na bandaki liboso na kitona na infanterie na longwe na ke na mbanza ngungu epai ya général Somao garde de corps nezaki ndeko na ngai Tarzan sotubi ndeko parce azaki na kati ya armée après na longo wana na ke ba Kotakoli nazala besoin la pesa ba détail ebele te ti na okoma na service de renseignement militaire na GD na Golf 2 na Sarma na suki wana na expliquer bino pai oyo ngala zo formation na ngai na centre d'entraînement commando formé par Major Debron Gaston azalaki Belge commandant ya compagnie Riki o ngala zo formation na compagnie Riki ezaki de Coq Wind Rocher de Barker bandeko nyonso balekaki na série oyo ngai na Kotakoli bakoyeba compagnie Riki oyo ebana kosala sécurité ya Mobutu na Guadolite et soki Mobutu aye na Guadolite biso tokolongwa na compagnie Riki na Kotakoli tokoya kosala sécurité Mobutu wana na centre d'entraînement commando yango na eko talisa bino ya koyebisa papa Honoré Ngwanda landanga na bokebi papa Honoré Ngwanda tolandaki discours na yo oyo yo lobi toyoki yango na bokebi mais eloko na kosenga yo papa Honoré Ngwanda obandaki komba na 2001 lelo tokomi na 2018 donc na kati ya komba osali presque 17 ans Hippolyte Kanamba kotaki na 2001 azalaki na mino te lelo Hippolyte abimi minu ti na 2018 papa Honoré Ngwanda basoda bazali ebele ya mapinga partout oya phase oyo babima libanda ya mboka bazali na Europe partout na monde mobimo tout bazali tokipe basoda ya FARDC o ba travailler na Kabila père ba travailler na Hippolyte Kanamba ina babote ba jardin bango mingi pe bakibi bazali awa tosengi na yo papa Honoré Ngwanda nanga na bokebi tozala besoin minduki olobi peuple congolais jeunesse abima pona kobengana Hippolyte Kanamba jeunesse akobima na soulèvement populaire jeunesse akobima libanda po abengana Hippolyte Kanamba esengeli pe tozala minduki to compagnie
bandeko na biso bakosala souma populaire tokompanye bango parce que na Burkina Faso ezaki pays ezaki occupé par ezaki une occupation te ezaki bango na Burkina Faso Tunisie bango na bango kaka ba Tunisien mais biso siko pays na biso ezali occupé par les Rwandais touti oyi polite kana ba ida bote ba jardinier azako boma peuple congolais azako tala te yango ne sengi biso esengi pona biso na minute oyo papa Honoré Ngwanda tozala besoin ya minduki tozali bien formé na armée ezangai moko te na bien formé il y a des militaires auto travail na bango na ba masuwa na ngai na oyo bakotaki armée liboso na ngai toza ebele awa na kati Europe na Afrique tout esengi papa Ngwanda tosengi minduki ya koleka toyoki yo na bokebi mais ce que peuple wana akobima seulement populaire ni minduki aza nango te et pourtant mutu wana Hippolyte Kanambe aye na ba mercenaire pe ba Rwandais ba occupé mboka na biso même na kati ya service na biso ya FARDC esengeli na musalo toyokoli na mbongo ya Zaïre etake na mapinga na phase tozali ba commando bien formé diplôme na ngai o ngai nazala ngo ya ki commando soki na laksi ba Belge diplôme wana bako soki ba Belge diplôme wana ba Belge bako ndima diplôme na nga o ya commando parce que ba yebi major de Bonne Gaston o azali Belge o ya signé diplôme na ngai o ngai na zoti na kotakoli ba yebi yango po oyebi diplôme ya ki commando bazwaka ngo kola diplôme d'état te po diplôme d'état mpe okokopesa mbongo mpe na professeur bapesi yo bapoint po ozwa diplôme mais diplôme ya commando bapesaka yango gratuité bapesa yango mpo ofele te mpo ozali soki ndeko ya ya soki ozali famille ya ya bapesaka te esengeli olakisa force na yo na nzoto olakisa mipimwa na yo olakisa kolongono na kati ya nzoto mpo ozwa diplôme ya kikomando ya breveté commando na centre d'entraînement kotakoli kota okola Honoré Ngwanda landanga na bokebi eloko na yebisi yo parce que au passé mingi tana yo mingi au passé na internet toboyi te Honoré Ngwanda landanga na bokebi olobi pe mingi otelemisi peuple congolais na biloko nyonso olobi ndengi olobi wana peuple nyonso na biso ba combattant na biso ba diaspora tout Europe nasi bandeko nyonso to travaillaki to telemisi peuple congolais partout na kati ya Congo mobimba bayebi Hippolyte Kanambe azali Rwandais oyo ba bota ba jardinier mais na minute oyo Ngwanda na senyo la nanga la bokebi tozala besoin minduki to changer stratégie Ngwanda papa Honoré Ngwanda soki mwana botami abima aza bébé soki mwana la komi na inane faut changer bilamba po bilamba ne komi mukuse soki mwana komi na 4 ans faut changer bilamba po bilamba e komi mukuse mais on continue chaque jour na radio na yote ya kolobaka na radio no tango nyonso mais action moko eza ko salama te tozala besoin action tolandi yo lobi peuple olobi non génération ya ba jeune ba telema mais ba génération na si ba telema ki ba yokaki batu nyonso ba combattant nyonso ezala yo papa Honoré Ngwanda ezala ba combattant ezala ba résistant batu nyonso basalaki musala ya koleka na media
pour na kotelemisa peuple congolais tout pour aye ba pays na ezali occupé par les Rwandais tout. Congolais comme na conscience na mutu na ye pays est occupé par les Rwandais tout pas Hippolyte Kanamba na bota ba jardinier et longo na kinyenzi oyo ya Kagame. Siko na milito papa Honoré Ngwanda ndananga na bokebi na ebisi yo tozala besoin minduki tozala besoin 5e colonne tozala besoin minduki soki radio na yo ya papa Honoré Ngwanda o ezele bobolo boza koleka kofinga bato oyo baza kopesa idée ya bien epai ya Honoré Ngwanda bino boza koleka kofinga biso bacheri le commando boza kofinga bandeko nanga mususu boza kofinga Petro boza kofinga biso boza kosala eloko moko te ba injure na bino na boza kofinga naza kuna te naza kuna benjire na bino te bokofinga bokoloba nyonso ngai naza kuna te parce que ngai devoir na ngai ezali libération ya Congo kobengala ba Rwandais tuti oyo bayaki ba bota ba jardinier radio oyo apparaît ko ça fait radio wana sali depuis 2001 to comme na 2018 radio wana sali loko moko te ezali ka radio ya mafinga soko bimi oyebisi papa Honoré Ngwanda eloko boye asalela yango bango babani kofinga ngai le commando nazali mutoyo mama na ngai adikaki ngai bien tabangaka mutu aza mokolo na ngai na tosaka mutu aza mokolo na ngai mais soki boye na ba injure na bino wana ya kofinga na radio na bino ya pareko oya ebobolo wana nga pe na koya na ba injure mais on a ye kofinga te na ye ko bisa Honoré Ngwanda na nanga na bokebi papa Honoré Ngwanda na lobi na yo biso to ba commando elongo ba ndeko nga nyoso parce que ngi tozana kati ya poto tozana batu nyoso ba bere nyoso tozana infanterie za na kati tozana beret rouge tozana beret vert tozana bateau voltigeur tozana escadron tout awa partout tozana bango tozana ba beret makaya bo infanterie tozana force terrestre mobimba babima libanda bazali na poto partout na ba pays nyoso ti na Afrique na bandeko mususu basaki na tango ya FARDC tosengi lo papa Honoré Ngwanda tozana besoin ya minduki po na ko libérer Congo tolembi mingi tokobi fatigué ya koloba mingi na internet parce que yo bino lobit internet mais Kanambe aza ko progresser aza ko kende aza ko progresser avant liga na kati ya Congo mais yo zo koloba na internet Kanambe aza ko progresser so la bi mo ya ko progresser o ba so de ba yibi tina mo wana ko progresser mais Kanambe aza ko progresser biso ba diaspora ba résistant toza ko progresser te toza ko progresser eloko moko te na bitumba oyo to telemisi peuple ok peuple a eu conscience pays est occupé par les Rwandais touti Hippolyte Kanamba il va bote ba jardinier mais sikoyo esengi to progresser to esengi to sala guerrilla na kati ya mboka wana ndengi to monaka to kotanga te to vandaka to monaka bandibu esengi biso pe to sala guerrilla na kati ya mboka oyo ya biso ya Congo na ina mingi koloba te na ye kofinga te papa Ngwanda landanga la bokebi